puisse nous sauver. Il n'y a pas d'autre nom qui peut nous sauver. Parce que j'entends parler même dans les chansons. Nzambe ya boui. Nzambe ya intel. Te ndeko mwasi pe ndeko mbali. Nzambe kaka Yesu Kristo. Mabondeli na biso. Kolela na biso sala kaka tout autour ya Yesu. Yo yebi nzambe na ngolo banzambe ya papa Henri. Yo yebi nzambe nga na sambela ka po yo lobake nzambe papa Henri salela nga. Yebi nzambe na nga. Lela pa nzambe na yo. Yebi sa nzambe na yo, nzambe ya mutu te. Nzambe na yo asalela yo. Mabondeli na biso ça toujours tout autour ya komo ya Yesu. Il n'y a pas d'autre nom. Nous allons le lire, Acte 4, verset 12. Acte des apôtres. Je lis la parole. Le salut ne se trouve à aucun autre, car il y a sous le ciel aucun autre nom donné parmi les hommes par lequel nous devions être sauvés. La Bible nous dit sous les cieux. Comment Moussou se peut s'amener bisoté? Oye koko koplik sa ngai na yo. Ndeka mwasi pe ndeka mbali. Kombo ya Yesu ezali nyonso pona ngai na yo. Kombo ya Yesu ebikisaka. Kombo ya Yesu ekangolaka. Kombo ya Yesu epambolaka. Kombo ya Yesu efongolaka. Kombo ya Yesu etombolaka. Kombo ya Yesu ebikisaka. Kombo muso ezali te. Kaka be kombo ya Yesu. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Sa mort et son sacrifice constituent le thème central de notre prédication. Koufanaye. Sacrifice oya sala. Yango ezali thème ya prédication na biso. C'est Paul qui le dit, apôtre Paul. Tokoyi ko bibate. Parce qu'il est seul, Jésus, qui était mort pour toi et moi. Thème ya prédication na biso fait tambola toujours tout autour ya kolo Yesu. Et yo tambola kolo comme bomo ina ngai te, bomo ina ngai ko sala na prédication. Vi na ngai e ko sala ni na prédication. Na ko prêcher jamais vi na ngai. Na ko jamais prêcher vi na yo. Na kombo ya Yesu, la parole nous dit sa mort et son sacrifice constituent le thème central de notre prédication. Comment mususu te? Na répété. Comment mususu te kaka kombo ya Yesu? Toko tato la kape toko tomba la kaka kombo ya Yesu. Comment mususu te? Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Nous allons lire 1 Corinthiens 2 verset 2. Je lis la parole. Car je n'ai pas jugé bon de savoir autre chose parmi vous, sinon Jésus-Christ et Jésus-Christ crucifié. De commander de fani na posana yeba bomoi katia bomoi na yote. C'est l'apôtre Paul qui le dit. Na ye pona kote ya kaka muto yo a babaka ne kuluzo pona ngai na yo. Nazali na besoin ya na pese exemple ya vie na ngai te na mateya. Ponga na baka mane kuluzu pona yote, pona yete, po yo baka mane kuluzu pona ngai te. Mateya na biso ezalaka tout autour ya kolo Yesu. Parce que yende apesa bomo inaye pona ngai na yo poto bikisama. Alléluia. Amen. Seul Jésus
s'appelle Jésus. C'est le nom de Jésus. Pas d'autre nom. Alléluia. C'est la parole qui le dit. Tout espoir de vie éternelle est fondé que sur Jésus. Je répète encore. Tout espoir de vie éternelle est fondé sur lui, c'est Jésus. Amen. Tokoki kotia fondement ya vie na biso pa mususu te. Okoki kotia espoir ya vie na yo na mutu mususu te parce que fondation c'est salama. Biso tozali kotonga kaka likolo ya fondation ya Yesu. Yesu azali wana, biso tozali kaka kotonga likolo na ye. Tokoki kosala fondation mususu te, o ngai nzambe na ngai intel azali te. Parce que nzambe atinda kaka kolo Yesu pa ya kokufa pona ngai na yo. Ezali fondement. Ezali fondement, ezali c'est salama, fondation c'est salama. Tokoki kosala fondation mususu te. Kaka biso no toko bâtir likolo ya kolo Yesu. Yenda ezali fondation. Yenda ezali nyonso. Yenda ezali ecclesia. Yenda ezali nyonso. Nous sommes que ses membres. C'est lui seul. C'est lui seul de moi si. Moutsusu azali te. Moutsusu azali te yo baki ono ngai nazali na nzambe moutsusu te nzambe moutsusu azali te. Notre fondement est entre Jésus-Christ parce que la fondation a été déjà faite. C'est Jésus. Nous nous bâtissons au-dessus de ce qui était déjà fondé.